Bonjour, bonjour, bien-aimés dans les seigneurs. Tika Nkolole Supplice Nazareth apambola biso. Nzambe azala na biso nyonso na kati ya mabota na biso. Na pesi biso mbote au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambo ya sangisaka biso autour de sa parole pour que tout yama, pour que tous ala édifier na kombo na ye. Bande konangai na pesi bino nyonso mbote ba pesi biso libakuma la ya kokota na kati ya banda kuna bino, pesi biso libakuma la ya kokota na nzela ya ba téléphone na bino ya ba tablette na bino pour que to koka ko atteindre mokili mobimba bato nyonso o balingaka biso o bazali déjà abonné na kati ya chaîne na biso YouTube Tribune d'Évangile Nzamba pambola bino bo continuer ko faire abonner bandeko bo bengisa bango ba ya ebele ko s'abonner parce que ici na kati ya Tribune d'Évangile il y a réellement l'évangile, la parole pure et simple de Dieu. Na katia chaîne nabiso bien-aimé dans les seigneurs tango yo koti okokuta ba émission okuta matéa okuta prière oyo ezali ko permettre que vie ya mona nzambe est élément. Je vous salue encore par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je suis votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kisema. Motoni o nzamba telemisa liboso na bino pona kote ya kabino pona ko leisa kabino maloba nae afin que bomo ina biso et pambolama. Na lisusu lelo liboso ya bana na Nzambe pour que tokoka ko partager ensemble un bon thème que Dieu nous a donné par la grâce de Dieu. Ezali, il n'a rien en moi. Azana elo côté ya ye na kati nanga ndeko nanga ki lelo na interpeller ndeko nyonso azali kolanda biso à travers image oyo ozolanda biso na Facebook na page nanga Emmanuel Kisema tozolanda biso na ba partage na ba groupe ebele ozolanda biso mbala moko na chaîne na biso YouTube Nzambe apambola yo nanga ki na ebisa biso ba nyonso o tozali kopika na sena mokili awa tozali na ba force o ezali koluka kokota na kati na bomo ina moto pona kotambusa moto. Ezali force ya Nzambe, ezali pe force ya Satana. Toyebi ke Bible eza kolobana biso, ne savez-vous pas que vos corps sont les temples du Saint-Esprit? C'est-à-dire que tango molimo mo santo akoti na kati na nzoto na moto, okomi directement ko appartenir na Nzambe. Okomi ko appartenir na molimo na Nzambe. Okomi ko appartenir na ye, okomi propriété privée ya Nzambe. Et lorsque yo komi propriété privée ya Nzambe, Nzamba otambusa yo, Nzamba ko inspire yo, Nzamba ko révéler yo, Nzamba ko kebisa yo, Nzamba ko lobela yo, c'est-à-dire que lorsque komi ya Nzambe, okomi totalement na kati ya maboko na ye. Et lorsque Pemoto a commis quoi appartenir na diable, a commis totalement yaye parce que diable a ko inspiré ye, a ko révélé ye, a ko yebisa ye makambo o esengeli na ye asala. Raison pour laquelle ko ya yesu na senatango awa. Bien aimé dans les seigneurs, ezali ki pona ko préparer chemin. Ezali ki pona ko préparer ngai na yo. De façon que mokolo na suka tokutana na bokondia tata awa nangaki na rappeler tata mama pende ko nyonso oyazali kolanda ngai yeba ete bomo ina yo ozali ko vivre na se awa un jour okokufa lokolo kokufa bien aimé dans les seigneurs yeba ke bomo ina yo ekende na lilita misala oyo salaki na tsena tango awa makambo yo salaki eko s'arrêter lorsque yo okufi. Et avant que bande komiso so bakufa ba yeba ete ken kolo Yesu Kristo Nazareth akozonga azana nzela akende kobongisa sika pene atata po ete ba oyo nyonso baza kobika kati na konzima ba nyonso baza kobika na kati ya kobanga Nzambe ba okende kovanda pene na ye na yango na kotambola na biso na sena mokili awa nous devons avoir une manière ya kotambola tozala na lolenge tozala na bokebi pambate biloko mingi o tozali komona lelo o tozali kosalela lelo bien aimé dans les seigneurs petit à petit ezali ko rapprocher biso pene ya ba divinité soit tozopusa na pene ya Nzambe soit tozakopusa na pene ya Satana na nzela ya bilamba na nzela ya musique na nzela ya ba technologie na nzela ya ba avancée ya monde ezali ko poussa biso pene ya fin du monde et yeba ke Nzamba azali ko travailler à grande vitesse, le diable aussi travaille à grande vitesse na yango lelo tokoya komona ndenge nini Yesu akokaki ko décliner responsabilité de façon que ate ya baye koli le lenge nini ya kozala parce que ayeba ke le diable nous guette azoluka ndenge nini akusambisa biso pe ndenge nini akusambisa bomo ina bana na bato na yango lelo tokofungola Matthieu na biso na mukanda na Jean chapitre 14 verset na yango 30
Yoka makambo Yesu azakoloba lobi, je ne parlerai plus guère avec vous, car le prince du monde vient. Il n'a rien en moi. Mais, afin que le monde sache que j'aime le Père et que j'agis selon l'ordre que le Père m'a donné, levez-vous, partons d'ici. Bien-aimés dans le Seigneur, Yesu azakoteya bayekoli. Alingi alakisa bango que le monde d'où nous vivons, ezali monde ou ezali géré par le prince de ces mondes. Et ce prince de ces mondes, la Bible le décrit comme le diable. Motaza kotambusa mokili oyo. Tokobosa na teke na nzela ya makambo ibele o nauti kotanga awa, nous trouvons les signes du diable. Tozo trouver ba signe ya diable na kati ya musique ya lelo. Que ce soit la musique dite chrétienne et la musique dite païenne. Bien-aimés dans le Seigneur, tozo kuta na kati les signes du diable. Na kati ya mode, tozo kuta les signes du diable. Na kati ya bilei, na kati ya komela, na kati ya ko vivre ya butupe moi, tozo kuta bongo ba signe ya diable. Et bato oyo nyonso bazali ko embrasser vie oyo. Bato nyonso bazali komitika na kati ya vie oyo. Bazali ko se rapprocher na diable pour que akota na kati na bango de façon que mokolo na suka abanda kotalisa nzambi bilembo na ye o ezali na kati na bato po ete bato wana bakoka te kokota na kati na bokonzi na likolo ba continuer ko vivre na kati ya maboko na ye. Ndeko nango zolanda ngai awa Yesu aza koloba na bato parce que esengelaki balongwa na mboka bazali bakende na mboka mosusu. Yesu azali kolobisa bango d'abord dans verset 1er lobi, que vos cœurs ne se troublent point. Croyez en moi et croyez en Dieu. Il y a plus de demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai. Et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y serez. Donc, tozo tali sambala moko que koya na Yesu na sena mokili awa, abika kina biso lokola moto, avanda kina biso lokola moto, kasi asala ki makambo o biso bato to sala kite. Pamba te, biso bae oto vandi na mokili, tozali accroché na monde. Biso ba etovandi na mokili, tozali fanatique ya monde. Biso ba etovandi na mokili, tozali ba ami ya monde. Tozali familier na monde. Raison pour laquelle Yesu ayaki kotalisa biso manière ya malamu ya ko se détacher. Ezali nini? Alobi, croyez en Dieu et croyez en moi. Mitema na biso eza kotungisama a cause ya kolia, à cause ya kolata, à cause ya kubala, à cause ya makambwana nyonso. Et ce qui fait que à cause ya komitungisa makambwana nyonso, diable aza kozwa empreinte na ye, aza ko kachete yango na kati ya ba vie na biso. Et tango nyonso azali kozwa caché ya vie na ye, aza kotia yango na kati na biso, to komi directement ko appartenir na ye. Yangwana Yesu aloba yeke ngai na komi pene pona na kindi na kolobela bino lisusu makambo yo te parce que mateya oyo e komaki na tango na suka po ete Yesu atelema abanda musala na ye azonga omboka tata pona okende kobongisela biso esika yaya lenangaki na yebisa ndeko nyonso aza kolanda ngai yeba ete kolo Yesu Kristo wa Nazareth akenda kobongisa pona biso esika. Alingi bien aimé le Seigneur mokolo oyo biso toko poussa na pene pene na ye tozala bato o tozali peto tozala bato tozali sembo po ete na mboka na tata pona kokota kuna okokota moto ya masumu te mesengeli opeto lama esengeli botama ya sika na koyamba Yesu Kristo wa Nazareth na kati ya bomoi na yo azala mokonzi pe mobikisi na yo yango nde kozala likambo ya malamu o ekosunga ngai na yo pour que mokolo na suka tovanda na loboko mobali ya tata. Aza koyebisa baye kolia lobi na kolobela bino lisusu te makambo yo. Na kote ya bino lisusu te ya yaba te ya yo lolenge nini.
Tote yo tika masumo zo tika te. Tote yo tika moibi, tika ekobo. Tote yo tika kindumba, tika masanga. Tika via mobulu, tika via koiba. Tika via kindoki. Tote yo lipamboli. Tote yo miracle. Tote yo délivrance. Tote yo nyonso. Mais olingi ko croire kaka na Nzambe te. Totalisio banzela nyonso, nzela ya mangengenge, nzela ya luzizila, toyeti na réseaux sociaux, pona kotalisa yo munene ya Nzambe, tolandio na ba plateforme nyonso, okomi kutu na kobenga na biso, obisi biso ke autotikeli bino église, boye kolanda nini na Facebook, bolandi biso tina TikTok, bolandi biso bisika nyonso, bien-aimé dans le Seigneur, tikanga na ebisa yo, maloba na Nzambe, e kolanda yo tina kati ya désert. Jean-Baptiste Azakolobabi, je suis celui qui crie dans les déserts. Yaya posa Nzambe zali ngai na yo. Lelo to comprendre. Tina pe munene ya musala o Yesu Christ wa Nazareth asala kina ekulusu. Azo sabaye kolia lobi. Na koyebisa bino lisusu te makambo yo. Pambate le prince de ces mondes Azakuya. Or lorsque ba bengi mutu prince, c'est que roi azali. Prince azala kaka mwana ya roi. Bien-aimé dans le Seigneur, nanya zo konza mokili oyo. Yango tozomona lelo pédophilie etelemi. Ba lesbienne ba telemi. Bato basalaka bestialité ba telemi. Bato ba sataniste ba telemi. Bazali ko travailler à grande vitesse pour na ko pengwisa via bana na Nzambe. Ba ina nzela ya publicité, ba ina nzela ya bilamba, ba ina nzela ya mode, ba ina nzela ya musique. Baina nzela ya basi ya mibali, baina nzela ya loyenge, lelotala 80% ya ba jeune, ba komina bango ba alcoolique. Ba komina bango ba tu komela biloko kwa makasi, diable azali ko jwa bato en otage à cause ya ko luka ko koma lokola ndeko mosusu. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible za koloba biso na mkana na Romains chapitre 12, na verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent. À travers le siècle présent, ezali kotindi kabiso tout droit vers la porte de l'enfer. Le siècle présent nous dit que lia lata sakana mela sala nyonso nzamba zalakate. Le siècle présent nous dit aux ali vrai chéri, aux vrai mobali kende sakana na basi sakana na mibali ndengo lingi. Le siècle présent nous dit l'argent répond à tout. Le siècle présent ezali na langage na yango. Yesu alobi, il n'a rien de lui en moi. Et loko ya ye na kati na ngai ezate. Nanga ki lelo à travers tant oya mukuse ndeko pesi ngai na tuna yo lelo, est-ce que diable azali na eloko moko te ya ye na kati na yo? Est-ce que satana azali na eloko moko te ya ye na kati na yo? Yoka Yesu alobi, mais afin que le monde sache que j'aime le Père et que j'agis selon l'ordre que le Père m'a donné, levez-vous, partons d'ici. Botelema tolongwa bisika toza, tolongwa na kata via péché, tolongwa na kata via débauche, tolongwa na kata via makamwa mabe, tolongwa awa pour que mokili ezali ko observer biso ba comprendre que tolingaka Nzambe pe tozali ko agir selon ndenge Nzambe atindi biso. Nzambe atindi biso nini? Premièrement, Nzambe atindi biso toteya na bato babongola mitema bayamba Yesu, to batisa bango na kombo na Yesu, na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Nzamba tindi biso to kende ko yebisa na batu ke bokonzi na likolo ezali koya. Na kina yebisa onde ko juli bakuya kolanda ngai. Yeba ete kolo Yesu Kristo Nazareth azoya. Bokonzi na likolo Nzambe akende ki ko bongisa pona biso, akende ko pesa biso esika oyo esengeli ngai na yo to kende ko vanda. Tozu mukanda ya 1 Jean, chapitre 3, verset 4, tina verset 6. Quiconque pêche, transgresse la loi, et le péché est la transgression de la loi. Or, vous le savez, Jésus a paru pour ôter le péché, et il n'y a point en lui de péché. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible ezali kotali sabichote, motoyo nyonso, azali kosala lisumu, azali kosala en contradiction na parole ya Nzambe.
moto oyo nyonso azali ko vivre na kati ya péché, azali en contradiction na maloba na Nzambe. Biblia elobi na biso nini? Elobi na biso que marcher selon l'esprit, vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Nalingaki na yebisa ndeko moko, chair ezali partie matérielle ya corps o ezali ko permettre moto azala en contact na monde. O ezali ko permettre moto azala en contact na oyo nyonso ekoki kozala liboso na moto. Mais pour ça, sentiment ya moto evandi na kati ya âme. Yango monaka lorsque moto akufaka bakoma que ton âme repose en paix. Et na nzela na yango, âme ya moto ezali kozwa ba injonction à partir ya esprit. Yango toyoka batumi balobaka esprit nini ezotambusa yo. Esprit nini etindaki yo. Esprit moko elobi na ngai na sala boye. C'est-à-dire que esprit atindaka ba signaux to langage na ye epai na âme, âme atindi posa epai na corps, corps a exécuté posa ya les deux personnes au bazali invisible na kati na moto. Yango lelo bien aimé dans le Seigneur, esprit a mabe akotinda moto na kokweya. Esprit a mabe akotia yo en contradiction na parole ya Nzambe. Diable aeko tuna Eve alobi, n'est-ce pas Nzambe alobaki que ceux qui bolie mbuma boko koma lokola ye boko yeba mabe na malamu. Azui d'abord yo mutu atie en conflit na parole ya Nzambe. Tango atie en conflit na parole ya Nzambe, azui sikoyo abaloli sens ya parole ya Nzambe a contredire yo. Et condition na kati ya kozanga koyeba Osée alobi, mon peuple est détruit faute de connaissance. Kozanga koyeba maloba na Nzambe. Kozanga kovanda na sena maloba na Nzambe. Et memisi moto lisumu. Yango tokomona na Josué chapitre 1er na verset 8. Bible za koloba biso ke yambo Josué abanda kotambusa peuple ya Nzambe. Bible lobi na biso que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Nzamba loba ki yango pourquoi? Parce que non na sima ya Josué eza na monde. Eza na libota mobimba kotambusa. Na kata libota wana esengeli Nzamba pesa eba ligne de conduite. Nzamba pesa eba précepte ba ordonnance. O eko permettre que libota o etambola malam. Sans yango moyen bato batambola malamu ezate. C'est ainsi que Nzamba lobi na ye que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite les jours et nuits pour agir fidèlement selon ce qui est écrit. Voilà là où doit s'asseoir la vie d'un enfant de Dieu. Moi Nzambe sengeli a agir conformément à la parole de Dieu. Moi Nzambe sengeli a agir ndenge maloba na Nzambe za koloba. Mais ce qui moi Nzambe accueilli en dehors, il y a parole ya Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, et ko sungayete, mais et ko tindikaye tout droit vers l'enfer. Raison pour laquelle Bible ezali kote ya biso koloba moto nyonso oyo asali lisumu azali nde konyata azali ko bebisa mobeko na Nzambe. Makomi na Nzambe le bien biso te car tous ont péché, ils sont privés de la gloire de Dieu. Les soumou ezali ko sala ete muto azala privé na gloire ya Nzambe. Et lorsque ozali privé na gloire ya Nzambe, yeba ete diable ayembala moko kovanda na kati na yo. Directement abandi ko jwa misala na yeba empreinte na ye atie na kati na yo de façon que ozanga lola, ozanga makambo nyonso. Et le péché et la transgression de la loi. Les soumou ezali ko bebisama ya mibeko ya Nzambe. Or, vous le savez, Jésus a paru pour ôter le péché. Et il n'y a point en lui de péché. Donc, balingi ko biso ke Yesu ayaki pona nde alongola lisumu. Kasi na kati na ye lisumu ezate. Yesu ayeko bimisa biso na kati ya lisumu. Yesu alingi te ke ngai no tovanda na kati ya lisumu. Mais yo moto ba longoli na kati ya poto poto oza lokola ngulu ozongi na olisusu. Yesu akufi ne kulusu pona kobimisa yo na kati ya kindumba. Kobimisa yo na kati ya lokuta. Kobimisa yo na kati ya kolangwa masanga. Kobimisa yo na kati ya via moyibi, via kuluna, via mabe. Mais yo moko o préféré ozonga lisusu na kati. Nzoka ndo ebite ke moto zali kotambola na ye azali moto ya lisumu te.
makomi na nzambe eza koloba na biso bato mibale bakoki kotambola nzela moko te soki baza koyokana te. Lokola ngai naza na lisumu nazotambola na moto aza na lisumu te tokokoka koyokana te pamba te moi na molili esanganaka te. En réalité esengeli totika Yesu a influencé ba vie na biso. Esengeli totika Yesu a influencé bomoi na biso. Mais lelo biso ne tokomi ko influencer Yesu. Tokomi ko pekisa Yesu asala makambo na katsa bomoi na biso, croyant que c'est la famille, croyant que ezali kindoki nzokande ezali misala ya ngai na yo o ezali ko permettre te que tomona bolamu na Nzambe. Na yango lelo bien aimé dans le Seigneur na tango moko mokuse. Na epona ya kote ya yo ndeko na ngai. Koyebisa yo que ko vivre na kati ya vie ya péché ezali ko tia biso libanda ya volonté ya Nzambe. Verset 6 balobini. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Quiconque pêche ne l'a pas connu et ne l'a pas vu. C'est-à-dire que moto nyonso azali ko vivre kati na Yesu. Ko vivre kati na Yesu ezali ndenge nini? Ezali tango oyambi Yesu akomi mokonzi pe mobikisi na yo. Sima ya koyamba Yesu, Yesu akoya na nzela molimo mosantu akovanda na kati na yo. Tango avandi na kati na yo, akobanda kotambusa yo, akobanda kolakisa yo nzela, akobanda kotalisa yo lolenge nini esengeli yo otambola. Kasi lokola yo ozali kovanda na kati na Yesu. Lokola yo ozali kovanda na kati na Yesu, esengeli te yo osala lisumu bien aimé dans le Seigneur. Kasi esengeli ototambola peto liboso na Nzambe, pamba te bongo ekolakisa premièrement que omona Nzambe et de deux oyebi Nzambe. Bato yo nyonso ba yebi ye, bato yo nyonso ba mona ye, ba vivaka na kati ya lisumu te pamba te bazwa deja liteya ya tango molai, ba uta ba vanda deja tango molai na sena makolo na Nzambe. Yango nde ekoki te kopesa biso makoki ya kosalaka lisumu. C'est vrai bien aimé dans le Seigneur, moto akoki kokwea na kati ya lisumu kasi moto esengeli te abika lisumu mikolo nyonso na kati ya bomoi na ye pamba te azotambola na Yesu moto yo azanga lisumu. Acte chapitre 19 verset 18 qui nous a verset 20. Plusieurs de ceux qui avaient cru venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques, ayant apporté leurs livres, les brûlèrent devant tout le monde. On en estima la valeur à 50 000 pièces d'argent. C'est ainsi que la parole du Seigneur croissait en puissance et en force. Awa bazali kotalisa biso tango ba apôtre batikali misala basalaki lolenge bateyaki maloba na Nzambe bato o basalaki misala na soloka bato basalaki misala na mabe bayaki kotatola ko confesser pe bamemaki bonganga na bango. Awa en face de toi bien-aimé dans le Seigneur nalingi na tuna yo tango yo yambaki Yesu Kristo na bomoi na yo, est-ce que o confessaki? Pose-toi d'abord des questions. Et ça, mindengeni lelo na comme chrétien, comme chrétienne. Et ça, mindengeni lelo na benga mamona na Nzambe. Est-ce que ça par magie, par miracle, na botami na famille chrétienne, na kuti papa na maman basambelaka déjà. Le salut est individuel. Ata papa na azali pasteur, a pape, archibishop, aza cardinal. Bien-aimé dans le Seigneur, lobiko na ye ekotika la kozala ya yote. Et sengeli yo pe osala engagement personnel ya koyamba Yesu na kati ya bomoi na yo. Awa bato ebele ba yoki maloba na Nzambe. Bato ebele ba croire na maloba na Nzambe. Babandi koya ko confesser koloba bango bazalaki lelo confession na ba église na biso ekufa. Lelo confession ekufa moto aza na possibilité te ya ko umela na présence ya Nzambe ko senga pardon ko confesser na mabe asalaki
bato baza suna confiance ya biso basali na nzambe te à cause ya comportement na biso ya mabe ya kozwa masolo ya batu kobeta yango bisika nyonso. Moto aye ko confesser même osali na nzambe amemi lisolo na ndako mwasi na ye azalaka pe na camarade abeti pe lisolo wana pe abeti lisolo ya moto epanzani nzoka moto aye ko confesser po azalaki moyibi po azalaki mwasi ya ndumba po azalaki nani aye ko confesser pasteur, évangéliste et docteur, qui que ce soit, au juma lobarana, au bimisi yango na libanda. Bato va perdre confiance. Yango moni Bible le bina biso, ke biso basali na nzambe, toko sambi sa mambala mibale. Toko sambi sa manan lokola bana ya nzambe, après toko sambi sa malokola basali na nzambe. Ndenge nini to tambusa ki église. Bien aimé, tangu yoza na pasteur te, ozano mokambi église te, kumisa nzambe. Kokende ko beta masolo te ke ngaba tia kangate, ngaba pesa kangate na teya, yaya okotfuta. Oko sambi sa mambala mibale. Nzambe akotuna yo mbala mibale. Na yango na eko teya biso memba sali na nzambe. Koloba na biso ke toye balolenge nini ya kobate la sekele ya bana na nzambe. Bato ebele ba eko ya ko confesser. Pe nombre ya batu. O ba eko exercer ba art magique. Ba memi ba livre na bango. Bien même makambo ya ko mema ba livre ya ko tumba ba livre ya banganga ya bandoki banzile lote. Banda na tango na Yesu. Toyoka sango basi ebele basenga bango ba bijoux. Na bisika bo tumba parce que salama ki na misala satana yo pasteur ozio memi na ndako. Toyoka bato ebele ba mema biloko ya mabeba na ekosaela mais bato azali ko tala eloko nini ya valeur. Bien-aimé dans le Seigneur, à quand akufaka likola makambo. Nzamba tindi bango bakende ko bunda bitumba. Ba mema eloko te mais à quand amona ki eloko ya valeur amema ki na ndako nzambe kande kitaki ba lapidaki ye. Balobi na biso ke biloko ba mema ki ezalaki na motuya basali estimation ya valeur nango et même si 50 000 pièces d'argent les loto beta calcul toko comment ba 50 000 dollars te toko ta ba 50 000 francs congolais te 50 000 mbongo ya mboka na bino te oyo batumbaki parce que ezalaki biloko oyo bandaki ko servir diable. Il n'a rien en moi. Na ndaku na yo ozana livre moko boyete oyo ya misala ya mabe oyo sengeli batumba. Lelo bien-aimé dans le Seigneur, ce qui diable a kuti yo atali yo malamu na kata nzoto na je le côté na téléphone na yo kozwa eloko. Il n'a rien de lui en moi. Ce qui na téléphone na yo akuti eloko te. Soit koti na chambre na yo akuti eloko na ye. Na kati ya motema na yo akokuta eloko na ye. Na kati ya langage na yo akokuta eloko na ye. Combien de personnes te vont bana nzambe ayemba kadora kanzambe malamu mais poser une question. Réponse au kozwaya lobi sengelo kota hôpital. So ozana zeme sengelo kende maternité. Il n'a rien de lui en moi. Batala yo malamu. Obanga kanzambe otambola kamalamu. Est-ce que ba okute loko na ye na kati na yote? Job moto azo tambola na kobanga nzambe. L'homme selon le cœur de Dieu. Moto nzamba zo memia, moto nzamba zo bete la tolo. Kasi mokolo moko bakuta misala ya satana na kati ndaku na ye. Bana na ye basala ka feti, basepela ka bango na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, est-ce que na kati ya vie na yo diable azana eloko moko te. Eloko yo mona kezali point fort na yo et pas ina diable ezali point faible. Koloba na yo mingi omona yango ezalaka makasi nzo kezali point faible. Lobaka ne mingi na kata prière. Ndeko na ngai eloko zo komisa ngo ya makasi po na yo yebaki ezali eloko ya pete po na diable. Balobi na biso c'est ainsi que la parole du Seigneur croissait en puissance et en force. Est-ce que lelo maloba na nzambe ezali ko croître? Est-ce que lelo maloba na nzambe ezali ko tombolama tozo tomboma te?
Est-ce que lelo bien-aimé dans le Seigneur, maloba na nzambe, ezozwa esika na kati na mitema na bato? Je ne pense pas, parce que mitema ya bato comme ya kokanga à cause ya comportement ya basali na nzambe pe ya bana na nzambe. Tokomi kotika batu bakoma kofukamela bikeko. Tokomi kotika batu bakoma kosala makambo mabe à cause ya mbongo, à cause ya renommée, à cause ya foule, à cause ya kozala na oya malamu baninga nyos bazali nango ngana za nango koleka. Tobosani priorité. La Bible a dit ceci: nous faisons l'honneur d'annoncer Christ là où Christ n'a pas été nommé, afin de ne pas bâtir sur les fondements d'autrui. Ndekonangai, Romains chapitre 15 verset 20. Lolendo tozui lelo ezali ya kotombola nzambe, ya kote ya maloba na nzambe, bisika oyo Yesu Kristo ya Nazareth ayebanite. Bisika oyo bato ba yoka na note, papa yo lingi ko kende kote ya kaka na poto, mais oyebite ke na bamboka na biso au fin fond ezali na bato o ba yebi nzambe te. Ezali na bato o na ba yoka nzambe te. Ezali na bato o baza pe na besoin ba yoka pe liloba na nzambe, kasi nani akomemela bango à cause ya péché et comme ko pekisa biso to kende musika. 1 Jean chapitre 3 verset 8 à 9. Celui qui pêche est du diable, car le diable pêche dès le commencement. Le Fils de Dieu a paru afin de détruire les œuvres du diable. Balobi na biso te moto oyo azali kosala lisumu azali ya Satana. Pambate Satana si asala lisumu mbala ya sala lisumu utakala. Utane bandeli ya mokili asi asala lisumu yango nzamba bwaka ye. Yango lelo na ekote ya yo papa pona koyebisa yo. Tango nyonso melaka masanga, tango nyonso kimaka na sima ya basi, tango nyonso yibaka, tango nyonso bebisaka bomoi na bato, ozalaka nde ya Satana. Ozalaka nde ya Satana. Quiconque né de Dieu ne pratique pas le péché, parce que la sémence de Dieu demeure en lui. Et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu. Pratique ya péché ezali nini? Ezali eloko nyonso o ezali kokende en dehors ya parole ya Nzambe. Na yoka ndeko moko lobaki non péché eza eloko mususu mabe pe eza eloko mususu. Menga na koyebisa yo boy. Na péché, na mabe eza péché. Parce que Bible bila biso te to sala mabe te, to banga ko sala mabe, kasi to sala ka mingi bolamu. C'est-à-dire que mabe ezali ko sala péché. Moto oyo abotami na Nzambe asala ka masumu te, pamba te nkona ya Nzambe eza na kati na ye. C'est quoi la sémence de Dieu? C'est la présence de la parole de Dieu, la présence du Saint-Esprit qui fait en sorte que tozala mabele pour qu'un kona ya Nzambe koya na kati na biso. Raison pour laquelle Galate alobi na biso, na kati na biso bakuta banini, ba fruit de l'esprit. Fruit ebota aka na nzete, et nzete eblonaka na mabele. Yesu alobi, je suis le tronc et vous êtes quoi? Les sarments. Ok? C'est-à-dire que biso tozali bitape et ye azali nzete. Yesu alobi, ye azali nzete pe biso tozali bitape. Or nzete bimisaka mbuma te, bitape nde bimisaka mbuma. Mais bitape ko bimisa mbuma ndenge nini? Soki ebendi sève na nzela ya misisa, misisa matisi yango na nzete, pe nzete apesi na bitape, bitape abimisi mbuma. Donc tozali na kati ya lien, toza na kati ya alliance ya bonzambe, tozomela mai oyo eza kouta na molimo mosantu, e mati na nzete, e mati tina bitape, bitape bimisi bambuma, e bimisi makasa. Bandeko na ngai, Bible ezali kotalisa biso ke moto oyo asalaka masumu azali ya Nzambe te. Moto oyo asalaka masumu azali ya Nzambe te. Lelo nangaki na yebisa ke kosala lisumu bien aimé dans le Seigneur ezali koloba na biso ete Nzambe azali na kati na yo te. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Moto azo sala malamu,
moto afingaka te, moto acholaka te, moto ayinaka te, moto asalaka mabe te, ye wana nde azali kolakisa ete azali mwana nzambe. Mais moto abomaka, acholaka, ayinaka, aza hypocrite, moto azali na makambo ya mabe, akenda kobeta masolo ya baninga na ndenge ya mabe, mais na présence na alakisi azali moto malamu, yeba ete azali mwana ya Satana. To bongola mitema na biso, to luka to yamba Yesu, to pusa na pembeni na Nzambe, po ete mikolo ekomi ya kotanga, kolo Yesu Kristo wa Nazareth alingi azonga. Quiconque ne pratique pas la justice n'est pas de Dieu, non plus que celui qui n'aime pas son frère. Moto oyo azali ko pratiquer bosembo te, azali ya Nzambe te. Pe moto oyo alingaka bandeko na ye te, olingaka ndeko na ya mobali to ya mwasi te, ezali lisumu munene na miso na Nzambe, oyo ezali ko kabola biso na Nzambe, oyo ezali ko tia biso mosika na Nzambe. Yango nde ezali lisumu na ye kote ya yo ndeko na ngai, koyebisa wete Nzambe alingi yo obongola motema na yo, opesa vi na yo epai na ye, ye atambusa yo. Pona kosukisa na zwi mukanda na Juge chapitre 24 kino na 26. Bible biso, Gédéon bâtit là un autel à l'Éternel et lui donna pour nom l'Éternel paix. Il existe encore aujourd'hui à Ophra qui appartient à la famille d'Abiézer. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans, renverse l'autel des Baals qui est à ton père et abat les pieux sacrés qui est dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ces rochers un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste avec le bois de l'idole que tu auras abattu. Na jupe mbalamoko mukanda na Romains chapitre 12, verset 1er na verset 2. Je vous exhorte donc, frères, à offrir, je vous exhorte donc, frères, par le compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Bien-aimés dans le Seigneur, na Juge chapitre 6, Nzambaza kotalisa Gédéon, nini esengeli asala, esengeli abuka ba hotel nyonso ya Baal, oyo banaki ko empêcher libota ya Israël bamona Nzambe. Na nsima na yango Nzambaza kotalisa yo lolenge nini esengeli agir, sima ya kobuka ba hotel wana, ye atonga sikoyo hotel pona Nzambe. Azwa toro ya 7 ans, azwa na toro mususu ya kitoko, oyo akobonza bango lokola mbeka epai na Nzambe, kasi na nini na mabaya oyo abukelaki ba hotel oyo ezalaki ya Baal. Awa na Romains chapitre 12, baza kotalisa biso lolenge na biso ya komi pese epai na Nzambe, ya komi bonza mbeka, ya komi tika liboso na Nzambe, pe ya kolanda lolenge oyo mokili ya lelo ezali kotambola te. Soki Gédéon atikalaki na kolanda lolenge batata na ye bazaki kotambola na kisi na makambo ya mabe, Gédéon alingaki koma vaillant héros te. Lelo tozali ko rater grâce à Nzambe parce que tozo tambola ndenge batata na biso batambolaki, ndenge bayaya na biso batambolaki, ndenge mabe ezali komema bato par-ci par-là, esali ke lelo bato ebele baza kotambola na kati ya mabe, bazo tambola na kati ya lisumu, toza kobosa nete tozali ba pèlerin, tozali ba passager na sena mokili awa. Bien-aimé dans le Seigneur, nangaki na sukisa pona koyebisa wete kolo Yesu Kristo Nazareth azoya, Nzambe alingi aya kokuta ngai na lelo na kati ya kimia, na kati ya kotambola na kobanga ye, na kati ya koluka elongi na ye. Kasi moto yo nyonso aokende libanda ya maloba na Nzambe,
Moto nyonso aokende libanda ya volonté na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est un péché. Bien-aimé dans le Seigneur, ekokumisa Nzambe te pe ekotindika biso mosika na Nzambe. Lelo nanga kina yebisa kaka ndeko nyonso bonza vi na yo epai na Nzambe, jeunesse na yo ya kozela te obuka na lokolo po koma mosali na Nzambe, kozela te mungongo ezika po yembela Nzambe, na mungongo kitoko ozali nango ozobebisa na bakupe dekale, ozobebisa na baloyembo ya pamba pamba, kumisa nango Nzambe, récompense nango ezali. Tai na yo ya kitoko Nzamba pesio na bisika bana ko exposer yango na ba boîte de nuit, o bana ko exposer yango bisika nyonso, pesa yango epai na Nzambe ako rendre yango au centuple. Kitoko na yo papa na ngai, mama na ngai, mbongo na yo zali na yango, mituka na yo tia na service ya Nzambe, Nzamba ko bosa na yo te. Kasi tango nyonso ko vivre vie à péché, bien-aimé dans le Seigneur, mungongo ya mokili ezali kitoko po ezobenda motu vers ambiance, ezobenda motu vers loyenge, mais liboso na yo chute ezali. Diable akolakisa yo nzela, kasi akolakisa yo te ke liboso no libulu ezali. Mais Yesu alobi, venez à moi car je suis le chemin, la vérité et la vie. Yesu ye moko nde nzela, Yesu ye moko nde vérité, Yesu ye moko nde bomoi. Na ekote ya bilenge basi pe mibali, na ekote ya ba papa pe ba mama, bana Congo, bana France, bana Belgique, bana bisika nyonso, to bongola mitema na biso pamba te Yesu Kristo Nazareth azoya. Avant lola eya, yeba ite liwa ezali. Avant enlèvement, yeba ite liwa ezali. Et lorsque la mort vient, ataba sangisi ba konzi nyonso Congo, ataba sangisi ba sala Nzambe nyonso mokili, ba sambela pona yo. Bien-aimé dans le Seigneur, car quiconque pêche et du diable. Nzamba kotika la koyoke la yo mawate parce que ba bengisi mosala Nzambe X to Y aya koteya na matanga to aya kosambela pona yo moto sur la na kata cercueil. Bien-aimé dans le Seigneur, misala na yo ekotelema mokolo oyo ko rendre ame pa na Nzambe. Misala na yo ekotelema mokolo yo ko kata pema. Kasi lelo lokolo za na makasu za na bomo yaya banga Nzambe bongola motema na yo. Bisengo ya mokile ko suka. Bisengo mokili eza ne bandeli eza pe na suka na yango, kasi bokonzi na likolo ezanga ebandeli ezanga pe suka. Tokomi na tango ya suka, bien-aimé dans le Seigneur, topesa mitema na biso epai na Nzambe, tomema mabota na biso epai na Nzambe, totalisa Nzambe posa ya mitema na biso. Kasi soki lelo, bien-aimé dans le Seigneur, epai yo zali, epai yo zwami, oboyi kopesa bomoi na yo, olobi kezali makambo ya pamba, eza makambo ya lokuta, olobaka mbala mingi kezali makambo ya mindele, nga na koyebisa yo, meme mindele bazoluka Yesu. Même mindele baza koluka ba bongola mitema na bango. Yango bazote akape butu pe moi. Pona koyebisa ka batu to bongola mitema na biso. Yango lelo bien-aimé dans le Seigneur. Na tango ya mokuse na koyebisa yo bongola motema na yo. Tika via péché ko Yesu Kristo à Nazareth azana bosenga na yo. Nzamba pambola bino. C'est votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Ozana posa basunga yo ko yamba Yesu Kristo à Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui pene na yo pasteur azate, mosali na Nzamba azate, aoki koyebisa olanda lo sambo oyo, lo bakolo Yesu. Na ndimi kotika via masumu. Na pesio bomoi na ngai. Na tambola ki ngai moko. Na baposa na ngai. Lisumu etambusa ki ngai. Kasi na sima ya video oyo. Na yoki yo. Na ndimi koyamba yo. Kotika via péché. Na koma mwana na yo. Tango koya oyamba ngai. Na koma ya yo ya libela. Na kombo na Yesu Kristo à Nazareth. Amen. Merci bien-aimé dans le Seigneur, yo moto landi lo sambo oyo ki sonité ya voisin to ya voisine. Olinimiko yamba Yesu Kristo à Nazareth na bomo ina yo. Nzamba pambola yo. Yo moto pozo landa biso na Facebook, landa biso na YouTube, na tribune d'évangile. S'abonner, fais abonner aussi tes autres. Ba ninga na pe ba s'abonner, ba koma pe ba membre oyo to ko partager na bango maloba na Nzambe. Banda ko partager image au place nyonso zuyango. Ozu biso na Facebook, ozu biso na WhatsApp, ozu biso bisika nyonso, partager image oyo et comme bisika nyonso na mabota nyonso et atteindre tata moko, maman moko za ko souffrir na kati na ina vie ya péché za na posa tika mazo yebate. Yango lelo ne kote ya yo papa tika vie oyo talela kolo Yesu. Ndeko na ngai Nzamba pambola yo. Moto nyonso ko partager Nzamba pambola yo. Moto nyonso ko aimer ou ko commenter Nzambe apambola yo. Kimia pengulu na Nzambe na kati mabota na biso. Okolanda biso chaque 22h du lundi au vendredi na Facebook na prière otobengi maombi.
maombi ensemble pour la délivrance de la famille. Ezali lo sambo ya mabota, ezali lo sambo ya bato nyonso, ezali ko sangisa biso na kata présence en Nzambe, to bondela pona ba famille na biso. Kuta biso chaque jour à partir à 22h na Facebook live na adresse na ngai Emmanuel Kisema. Kolo Yesu Kristo Nazareth apambola bino, soki azongite tokutani mbala mususu na numéro mususu ya matea na biso. Kolo apambola bino. Amen.